mbote ya Laurent Fabrice mbote na ba Congomani baso ba kolanda biso na ngonga oyo na PCP mbote na ba communicateur baso ya CCN le communicateur du changement pour la nation congolaise membre de l'Union sacrée bisika bazwami ba onso longo nyamoka koswa sans oublier tata mukonze kolo oyo akolala pongite butulo kwa moyi akobunda akoganga akoloba pour que kimia et ben au tout étendi il y a merci beaucoup Pati Balanga, Joël Pembele. On va continuer comme ça. Merci aux 3 fois boss, 3 fois patron, 3 fois président Simon Ikamba. Bon début de week-end à vous, les 3 fois boss, 3 fois patron, 3 fois président Simon Ikamba et les partis politiques IRCO qui soutiennent toutes les bonnes œuvres de Fatih Béton. Merci également à FBI, éternel champion du Congo, Bambo Tebele, FBI, éternel champion du Congo, éternel champion du Congo, et puis l'Espiritas Commanda Terminator, na Pekrim, Kim Namaboko Nayo, Bambo Tebele, l'Espiritas Commanda Terminator, na Pekrim, Kim Namaboko Nayo, de la part de Joël Pembele. Alors, Pati Malanga, Nazaki na besoin, Nabayi Mouton, les gars, même dans nous qui fout l'affaire au TMO par rapport à Yakulunda. Tokomi, je ne sais pas, Malobande Zayo, Mitoune Zayangale. Merci beaucoup, Yalora. Na kobaki le kambo Yakulunda, modèle où l'État n'a biso azali ko traité en gros, et ça vraiment molongote. Et il vraiment n'indégué l'ongobanité. Parce que phénomène Kuluna wana ezali lokola acte moko antisocial, acte moko criminel. Donc, naza ko comparer bango na ba rebelle. Donc les Kuluna ce sont les rebelles. OK. Baza bengi ba oba criminel yo rebelle. D'accord, il y a un terme. Baza ba rebelle. Rebelle azanani. Rebelle azali muto azali hors la loi. Très bien. Muto yo azako sala makambo elongo banité. Muto azali banditisme. Un banditisme azali nani. Muto yo akosala makambo na ezali contre volonté. Il y a ba institution, tu peux contre volonté, il y a mboka kolensa avec le continent biso. Un rebelle azanani. Ba rebelle ebi ki baza batumabe baza batomboki. Mais il y a deux façons autrement na kaba basala ki rébellion kuna. Ceux qui balobaka ki baza kosala ki rébellion, c'est parce que bazalaka na ba tenue militaire, bazalaka na ba arme à feu, bazalaka na ba outils stratégiques et armés. Ndio on ba benga ka ba onke non, ba rebelle ba kosala ki rébellion. Bon, ba oyo baza ko simba ba objet tranché comme machette, ba arme blanche. Ba arme blanche. Oh, la capacité à construire, ya ko boma mutu. Ya ko ôter souffle de vie. Ya ko silisa mutu carrière aza rebelle. Ya ngwana to kolinga, ngai somi ba congolais Pati Malanga. Na ko senga na l'état congolais a traité ba kuluna lokola ba rebelle. Très bien. Ndenge to ba ko traiter ba terroristes ba opérer na est, c'est la même façon to ko traiter ba kuluna. OK. Tout traiter ba na cadre ya ko dorloter ba ngoti ya ko bercer ba ngoti. Bokozwa bango botinda bango bakende kanya makasese. Mais oh nyo soto la kuluna omona kino na bo na nyo européen bokozwa na ki kopema na kanya makasese bakomi kofuta ngai mbo kuna na rolia na kolia na le pas comme payer salarié. Quelle intention siko lié o asemer ko malamu na famille bato yango wana il faut traiter dans la cadre de la cagne nécessité. Va changer méthode, va changer tactique de jeu. Très bien. Dans le ligne qui est autant de ça. Dans le ministre intérieur, il va la disposition. Il y a union sacrée. Oui, il y a union sacrée. Comment un Kuluna qui n'a pas besoin de vivre, parce que tu as besoin de bomba bateau, alors qu'on te souffle de vie, alors qu'on te sait que tu as sur la vie, alors que tu as posé à vivre. Bon, si vous avez un Kuluka, au berceau par rapport à l'Oronine. Au berceau, nous avons pris, au bon de la haie, au bon de la haie, il faut que nous ayons une disposition, nous avons une stratégie, nous avons savons que non, bien nous vous avez déjà pas à Congo, beaucoup de rebelles, beaucoup de Nguna, il faut que tu traites bien des plateaux de rebelles. Vous se mettre terrain dans l'Est, Kuna, nous devons se mettre terrain dans la ville, c'est ça, tu peux traiter comme modèle. Donc, nous avons je me souviens encore à l'époque de Mobutu.
ozanga ba bolos na ba walasi oyebi comment est-ce que ça qui na bato wana ba bolos na ba walasi ba telema bazwa les devants ya kobanda koseme trouble na kati ya ngumba ya vie ya Kinshasa à l'époque d'Isaïe maréchal Mobutu paix à son âme à ceux qui savent bango alobi non biso tokotambola na bato ya mitema ya matema mbongi boye te na kati ya mboka bolingo ozwa kongwa na otage ukoma c'est à l'époque nayebi conséquence okomelaki bolozi na walasi na bagubani na bango nyonso toyebi esuki na bango wapi baelimina bango nyonso mpe histoire na bango esilaki ebakulu na oyo totraite bango mpe na lolenge wana tokende bango na cadre ya kobaisse bango te parce que bakomi déjà un danger public pour la nation. Très bien. Le cas bakomi déjà un danger pour la nation toyeba kosavoir parce que mpe eloko esi naza koregrete ministre intérieur comment fait-il qu'un député un mandataire, un ministre, soit déjà expatrié ou batondi à indo-pakistanais, beaucoup de ça bango, policiers belé. Nous avons un indo-pakistanais, on a 10 policiers, 30 policiers. N'a pas souci à policiers basaté. Les policiers là qui t'en intéressent comme pour nous na bazali beaucoup qui n'aka policier moko. Et ça il m'a wata tu peux armes en et l'autre en munitions. OK, mais la souci ce qui est yindi à la monate et yinda na pembe la souci moko na boy. Ba policiers nyonso tout la nous siasa ba kingato mais bino ba kwazana ba arme blanche ba banga na ba nzete na milengi bino ozana ba arme habité. Tozalaki na arme moko muninga na biso patindaki na moko landa opération moko boy. Biso nyonso to arme et ngona sauf kipé. Et ça la kate. Ba konzi botie biso la police na ba commune na ba district ba ko sunga biso pété. Un major, un colonel, un officier, aga ko ba périphérique ya commune ya ko gérer té. Un bourgmestre bisika ba opération na bien ko sala na différents quartiers commune aga ko ba té. Aga ko zala ka circuit ya ko tala ngo sur la télévision. Non. Dès aujourd'hui, la Rosengana numéro 1 ville à Kinshasa, général Silvano Kassomo. O interdit na ba souciat nyonso ba l'exécution na kamala e ba kuluna na télévision té. Parce que azako sala na imbongilio. Boza ko lekisa bango bo ko kangi soki bango bo te ba machitani, mais le bitongo ba opérer aussi. L'homme de ba opérer so. Monte bo sala imbongilio za ba théâtre. Bo l'exécution na télévision té. Est-ce qu'il y a pas moyen Pati Malanga dans le bandé moi étage généraux mo salema ya bateau baza na secteur wana pour population mona quand même que des forces za vo salema pour na ko éradiquer kuluna. Mais tout à fait. Mais toujours na ministre intérieur aïba na commettre une méthode ya sika à appliquer ba stratégie nini o ba ko sala pour que ba exterminer système o ya kuluna. Soit à ça l'appel na ba expert par exemple expert wana nga pe Pati Malanga na 4. Très bien. À ça l'appel na ngai na ko pesa bango tactique de jeu pendant Mobutu appliquaka na tango ya babolosi. Oh yezala non, il y a aussi des stratégies pour la dévoiler la télévision parce que et ça ba benga ngo et ça ba secret sécuritaire. La ko dévoiler monter pour que ba kuluna ba ça la fuite en avance. Très bien. Ba consulter biso to repesa bango ba orientation là parce que to komi comme on a trop c'est trop. Bon beaucoup de policiers dans la arme kuluna za ko banga été. Bon ngai civil na ko suka ko. Merci beaucoup Pati Malanga pour la coup de gueule par rapport à phénomène dans que faut la peu replacer moi par rapport à Kuluna parce que degré l'équipe il veut l'équipe en tout cas merci beaucoup. Laurent tout le monde en États-Unis oui autorisant la population à la rapport d'armes oui mais à condition que la paix ça va avoir des documents c'est officiel dès aujourd'hui la recette dans la conduite la biso Congolais n'y a pas de naza de prendre une machette. Il faut appeler ça des documents. Oui. Comment tu l'as? Mais comment on fait ça document? On fait c'est ça. On va faire ce document. On ça parce que comment fait-il que pardon? Oui, il fait comme bon. Il fait comme un modèle voilà. Bah comment on peut se motiver sur un machette document? Comment fait-il qu'il y a un individu qui a bon que tu as machette? Oh, ça arme blanche. Faut que bon machette bangombe on va katara pesa. Yango on va katara. On pour la boucherie na enzo kande za pour. Akeko ça na opération qui kuluna. Merci. Merci beaucoup Pati. Alors, on va chuter avec toi avec la réserve stratégique. Masona ngeza boniboni. Oui, merci beaucoup. Réserve stratégique que quand même madame la coordonnatrice d'Adu Bédia
Diaf, ou azali coordonnatrice numéro 1 à réserve stratégique, ezali moko ya ba service ezali spécialisé attaché au sein du cabinet du chef de l'État à niveau du président de la République. Ezala qui signé la ordonnance numéro 20 barre 070 du 1er juillet 2020 au porta qui création dans organisation et fonctionnement na yango. Mais pour constater que depuis le côté en exercice comme en 2020 qui n'est lolo ba ko sala musala moko te maki ya financement ba ina financement te ba ina mosolo te budget na bango o ba tia pour na bango pour na faire fonctionner réserve stratégique dali 49 millions de dollars par an. Mais qui nous lilo bazwaka yango te ça d'abord ezali réserve stratégique wana azali wana uniquement chargé pour la promotion développement de la mise en œuvre pour l'ensemble de la vision à chef de l'État où il faut dans secteurs différents entre autres agro-pastoral, industriel, commercial et social. Au Moboko Nango et faut dans la production dite stratégique. Très bien. Et réserve stratégique à Zawana pour la constituer un stock à Bombakayango au cas de crise. Au cas de pénurie, au cas de calamité naturelle catastrophique, abimisi yango. Nous avons une situation comme mais avec pénurie à carburant, réserve stratégique. Parce que financement, mon Dieu. Financement, réserve stratégique a un peu pour la qualité. Contre la hausse des prix exagérés. Très bien. On a qualité aussi super contre l'importateur verré. La mité mali kundi bidongolo miso. Oyo, basala ba actionnaire ba mboka na biso pour la côté de biloko arrêté comme tu as dit ici qu'il a rattaché la présidence, mais comment est-ce que ça on va faire des fonctionnements aux gens yango moni toza ko beta mbela PCT toza ko lela. Toza ko senga implication ya yemoko tata mokonzi ya ekolo. Pe toza ko senga na gouvernement wa ye. Jean-Michel Sama, le compte de la ministre de la Finance, n'a ya budget. Baye bako respecter déjà ordonnance au tata mokonzi ko le signé. Parce que tata mokonzi ko le signé. Mais bangonde c'est le mec en un exercice. Ba disposer là on va moyen na ngoma koki. Parce que le pays au ezangi réserve stratégique et là ko la famille au ezangi provision. États-Unis ceux qui habitent à toloki, ata population na ba ko selo ko moko tata ba fa na pendant 50 ans na ko leisa bango même plus de 50 ans. Parce qu'il y a dans réserve stratégique il y a plus de 50 ans. Donc au biso Congo, au cas de crise, au cas de pénurie, au cas de calamité naturelle, dès que tu as comme la Covid, tu as condition aux populations le cas qui n'a pas. Biso te importe la kaka. Tu exportes la biso moko tout ça la kati. Nous sommes à Libanda. Bon ce qui crise économique. C'est-à-dire que tu ça là nini. Réserve stratégique pour la soutenir même population paysanne, on va ça la bilanga. On va faire l'élevage, on va faire la pêche. Alors pour la soutenir, on va encadrer, on va faire une salle. Là, on a six manango. Il y a beaucoup quoi pour ça, pour ça la bâche. On sommes aussi bilo kouana. À son bien à quel côté que la biso petit peuple n'a plus moko raisonnable, n'a plus moko assez, n'a plus moko et longo bani. Alors maintenant, tu demandes quoi pour la réserve stratégique? On se sait nani na bakonzi mboka. Merci à Laurent dans les Cambo Italie réserve stratégique. Na sengi na ngai biloko belemi sa tuté ya liboso na sengi implication ya tata mokonzi ya ekolo ya mibale na sengi batela bango exonération baza na exonération parce que eza na biloko na bango mosusu utaki ya provenance ya Afrique du Sud plus à peu près plus de 10 conteneurs à semoule et kamami na matadi parce que nini maki ya mosolo ba de donner mo zapi exonération batela bango exonération pe batela bango crédit moko suffisant à la hauteur ya correspondre na busenga na bango pe baye bana ko respecter 4 rubriques au fani na nzela ya rémunération subvention économique pe bayeba na ko respecter ba disposition mususu oyo eza na nzela ya comité de pilotage na bango parce que loko na ceux qui va respecter yango ngai na ko rassurer que réserve stratégique a kozwa mosolo ko sala que non ayeba na kosomba ba tracteur atonga ba entrepôt asomba ba bateau ayeba na kokota ye moko na terrain pona ko kelina nzela ya production oyo ko sala que non aza na biloko oyo ko sala que ayeba na kotekela biso ba Congoman na prix oyo elongo bani manque ya biloko mo na tangi wana rémunération subvention intermédiaire même disposition mususu ka ko rendre bango difficile wana c'est kaka l'état andina fongola motema tela bango makoki na bango
financement na bango à la hauteur ya 49 millions de dollars. Oui. Ceux qui bazui yango bakoti na terrain, très bien. Bakongomani bakomi tungisa na o etali kitunga ya mama. Merci. Panier de la ménagère et fandine na moboko na yango na nzela réserve. Yo sala kuna. Bon, nga etaki communicateur. Nazali moko oyo nazoki mwa ngolu ya koleka kosala ba recherche na ngai. Okay. Na nzela ba recherche na kokutana na service oyo abengi entreprise oyo ya réserve stratégique. Na exploiter on a comprendre qu'ils ali tellement riche avec autant de potentialité. Na moni ke non na likambo etali kitunga mama, ce qui l'état congolais a disposé ba moyens na réserve stratégique générale biso Merci beaucoup, Pati Malanga. On a fini avec toi, président. Il y a union communicateur, il y a union sacrée, c'est ça, non? Merci beaucoup. Donc, si juste un numéro de téléphone, puis la suite, de Rodanou. Oui, merci beaucoup. Nous avons appel à communicateur union surtout, lobby samedi, vers 10h, juste tout devant Palais du Peuple. Tout ça, la déclaration officielle, tout ça, là, pour la mission, retombée significative. Tout ça, comme on a régime, merci beaucoup. Des communicateurs union sur toutes les communicateurs tendance confondue, dans la union sacrée, tout Benjibino union sur lobby vers 10h, juste tout devant Palais du Peuple. Opinion sur la besoin numéro d'Angaï à contact, plus 243, 81, 36, 37, 270. Plus 243, 81, 36, 37, 270. Merci beaucoup, Malamoka Pati Malanga. Merci pour la précision de l'Union Solobi par rapport à Kuluna et puis par rapport à la réserve stratégique.